ngai nazolela et pas maman Olive maman Olive ngai yo yebinga nga moi ça tout Samuel to yaka na makambo ya grand hôtel na makambo cinquantenaire o yebinga bosi bo lebela makambo violence faite à la femme ma tout Samuel o ya salinga esa violence maman Lukiano bota ilanga likambo mubala zo mériter prison bota la bano bazami balé to botina ma tout Samuel abalinga esa kindengeni moi ça ma tout Samuel akufi ma tout Samuel aye epananga na il fait que frère ngana ko makambo ya basali nzambe te ayibisa nzambo atininga epa na yo sambela akorienter yo na yiko kota mozindo na yo keli frère mawa ngabite comme azana bano tsira na linga na pesa affection pour se retrouver papa na zakina mbongo na mbongo $15,000 na zakina Mercedes na nga 230 coupé na valeur à $8,000 na zakina ndaku na nga ba bien na nyo sandaku na valeur à $6,000 na teki biloko nyo swana na mbongo na zakina na maboko to ma tout Samuel abalinga to vandi na ye to lena ye mbongo na mususu to nginda ko papa zanda koyo to ngina inda ko zo mono ya zuma sa tena ndako nenga zo ba mwasa ta chambre ba Samuel akangula ndako aboyi kopima papa ozenda kote hein zama siko na zoloba après tant Samuel abalinga après 2 mois ya mariage na biso passe bandi Nathalie Mercedes na buté na ko vivre na passe tambali nga bote tata Mercedes pour se retrouver papa na teki Mercedes wana $7,000 na zo katikati ya mbongo na pesier na se papa toto ngandako na biso comme ça ko vendre pas papa musonga pesa biso ndako na bitona ko tonga ta moi eloko moko muke to ke nani kokota na kananga pour biso e ko tongama na kati mbongo na katikati yo moko sala $7,000 katikati na combien 3,500 musu na chango na ndako tozo liango na ye makambo nyonso tozo mba carburant tosala boy mbongo wana eseleka te esili na eko bota exaucer mwana ngali boso to botina exaucer rose mwana wana nzikombo ya mwasi ya ambassadeur Mugalo kombo exaucer rose Mugalo to boti mwana wana akangamile kwa mbongo bimno hospital izate makamana ngaba komo sala ngabo kapito bisati onini matisa mwana ko diokola yo matisa mwana ko faire souffrir yo na ndima na yo kwa kibango te na taleka mbali na ngana bana ngana lingaki mingi ngabi to vanda libana ngose bana kana pasi nzamba ko sunga biso papa na ngai nzamba yeko sunga bafutelinga matente na bimi to vandi avant ça tant on yeko bota exaucer après 4 mois na panda malade papa e mona na mutuna makolote mais après na yeko comprendre que non matata misala molili alingaki ndale kisanga mais nzamba lingaka anga na kufite si lelo bisika malade ya uta e banate mais nzamba sala kisanga ujinango matu Samuel ndok des magiciens munen ninga zawan abimbaka 0 réunions akina cimetière eta pour aller leki to vandi kaka to zo demere kati na nkolo kaka titi nzambe sunga papa na ngai ngamu na zolo bona za mwasi ya matu Samuel batu ba yebinga soki na kosi ba image ezali batu ba yebinga na zo inventer le côté j'ai couvert mon mari na c'est que non na couvrir yo parce que ozamba inanga na ko bimiso poisete to vandi kaka to zo le lanzam lelo album yeko salim tango album esalimi musale bimina miso batu bato je peux ma félicitations en tout cas aussi moi ça ma bonne délire moi ça porte bonheur na yo quand le album est bimi et ça li succès en tout cas yé mon copé na mino ko témoigner za ma pambolingai après c'est moi ça ma bonne délire patati patata et aujourd'hui to bandi ko ça va problème na ma tout Samuel c'était comment abandi ko ça va appeler la poto ce qui to la ile na ndako 0 heure appel wana sokeye akobimba na chambre akozo akendelban akosola pendant 2 heures du temps ce que ça ngambimba bali on va na solo na nani lukuta oh ya izana couple moko na poto bazana problème na couple na bango na zolinga na pesa un conseil zoka moi soit déjà abandi ko benga partie à poto ma tout ça moi la commune ndako comme indifférent nenga zalaki abaluki akomi agité nenga zaki mo to vani to beta masoto zo et comment qui subongote akame tout le temps au téléphone si mo ko muso ko ngena message à moi soit na komelia ba message d'amour na tanga ne peut pas o examine na bandi ko lela na bi si réellement yo na moi soit na ke yo na no pesi mo tema na yote bengaye et c'est que na sana moi sanga wa biloko zo sana limité ma tout ça moi la asalinga kaka boy baje kaka ona sita benga ki na kangele zoka ino côté papa na ngai eloko ni nesalinga pasi to saina pour to sai programme na mbali programme en voyage mbali bisinga que non comme to saboye to zotonga ndako na biso tsango place commerciale kende Afrique du Sud comme bana bakangi congé OK no lukanda après na kutinde lo bana après yo kozonga on continue à faire na yo na pena continuer comme na musique sans arrière pensée papa soki bokuta ndako bokuta bila bioko na nganyo setikal basai nanga ba bilamba tout ezali wana ba jip mi baloy jipo moko ezala na compte nanga kabelanga bolo ngana ba jipo wana Lidia luka aluka ko samu samle azoko kutana. Moro ajip ni bale wana. Moko sana konti nanga.
Voilà. Naïbi c'est que non papa tikala bien na bana. Oui. Moi na ya liboso na liti. Aza traîtresse. Modèle nga na vanda na bana wana na ndako. Ndi mate que moi na liti akosala nga bongo. Avant na kende voyage, l'idée a sali bakili solo ya moi siwana kwa déjà kutindela bango mbongo, bazo sombela bango bilamba. Nana kata na pawa na zo le côté. Mais na bana osambela nzambe. Na bana nzambe que s'il y a quelque chose qui est caché derrière tout ça, Dieu révèle-moi. Makambo nyonso akuku, nzamba chaka ona poisa. Lelo matusa mwana nzamba chaka na poisa. Soka ibide za suka carrière na ye. Ndenga sawana. Ila suka carrière ata boy ko bima. Akanganga na kwa. Ata ti 20 ngana kozalao. Ligala facile ekoya. Molière TV ekoya. Bako filmer ye. Bako zalao. Lelo matusa mwana aluka place kuchanga. Moi so nazana ndako. Alors papa ngana voyager. Oui. Na voyager matusa mwana tindinga na Lubumbashi. Ni bien Afrique du Sud. A roulenga conscient que papa passeport na ambassade connaît la visa te na mboko na mboko $50 na talinga bino comme bali ngana zo pese confiance na kende nano nzoka na caisse jeudi hier samedi akena mwana na liboso lidi na meola na grand frère na bango famille Andeli bakeko bala papa na ngai bakeko bala maman Olive naza mwasi lokolo ya mama na ngai yokelanga mawa ngai lelo na kosuka wapi vile ngai kozala wapi na ningi jisita kata ni kamboyo matisa mola koteka lupango yi toka bolene mo katikati koma sa poni mwasi na ye ngapena tikala naza na pasi mama na ngai matisa mola lukiko bomanga na mulili aziko kinga te asalinga ko comme naza mutomle na piquer crise na kufa ache mwasi na ndaku dimanche ayebiso na nyoso boyisa ngai lokote lundi mardi kaka bato bayaka kotonga ndako awo mutu moko abenginga ayisenga mama kapi toninga ko mingi oza mama moko boboto toza tovandaka na yo bien na bengi mpona informe yo bombanga Nero to bobo frère mato ache moi stand up depuis dimanche. Ayo so na nyoso yebisa yote. Avandi sikutu biso. Azo biso ke no kapi wana akanisa kinini asuki na sali eje na tinde na Lubumbashi wana ko kenikuta Afrique du Sud ko suka na Lubumbashi wana ko telangana na bana. Eza faso moko na se débarrasser na ye. Na lui mesoka mona kingana ye ko simba te. Tango alukaki abana ngato négocier ki. Il fallait qu'avant ça zange no kapi moi et toi ça ne va pas tenir. Mama ye obote ngama na kitoko zo ata quelque chose yango kende ngana tikala. Et j'allais accepter. Pour moi dans ma vie je suis prête à tout. J'allais accepter. Mais il m'a roulé. À sa psychologie n'angaï. À Bounisinga. Mais déjà, moi j'avais compris qu'il y a quelque chose qui est caché derrière tout ça. Alors je priais mon Dieu. Comme je suis une femme de prière. Et je crains mon Dieu. J'avais dit à mon Dieu. Mais tout ça, moi, nous sommes ça dans coucou. Zame chaye polele. Ndé mardi, on a zame chaye polele. Na yo ko benga ya ma grande surprise. Ma tout ça moi la passé, ma kangu na poto ya yena sida yeko tikela yo. Aye a passé le téléphone. Azeb senini afinganga. Moi soit na to finganga moi c'est la femme légitime ma tout Samuel. Oh ya vandi ça qui ma famille. Moi soit na to finganga ndumba, sirène, muluba. Yo zelo so raté. Ngane na mto nazo konza. Papa na ngana piqué crise. Na Lubumbashi wana mutema na ngai ba liko beta mbangu mbangu. Kama na monga za Lubumbashi na memingana hôpital. Ba pesinga ba piqûre. Mubalo azando ki papa. Alukinga na monila moninga te. Nda salinga boy. Au moment où je vous parle, la femme là est dans cette maison. Ma tout Samuel aussi même maman. Maintenant, j'ai besoin qu'il sorte. Ngana ye, tout s'affronter, ma tout Samuel. Maman, excusez-moi, maman on va continuer ndako depuis mkoni. Depuis dimanche, ngana va jeudi. Moi ça na ko ndako depuis dimanche. Non, le moi ça na 2 semaines ndako. 2 semaines ndako. Ouais. Ngana va na sali kaka quelques semaines, une semaine et demie, na yokuta déjà moi ça. Donc sûrement bazaki déjà avant bazaki déjà avant, aza faire ma bé hypocrite. Ngaza masata isa nga identité na ye. Aza muto misala molili hypocrite. Mais il y a sambela makasi comment papa na ngai. Matou Samuel, de moi luka ketango la ya eko avoir ye. Matou Samuel ça c'est carrière. Ngai kako mabolongo na ngai yo. Mabolongo parce qu'il n'y a pas moyen na l'aksabino mabolongo yo. Ezika. Na ba prière bana matu baza ba témoin. Atale ndemba no yeso ba lukelinga. Et donc na so regretter moi na Matou Samuel liboso lidi. Na ko na ndimate ke moi na ko sala nga bongo. Moi na ndé aza mieux placé. Parce que bana so basi ba koli, ba pesa ba para bango toli. Papa c'est que tu fais ce n'est pas bon. Comme ozana na maman ya biso kapi, il faut na corrompre na ye pour s'engager. Matou Samuel a boyi. Moi na ya boyi ko sala ngo, a se réjouir pour moi soana. Ala ki bango poto, le baza ba profiteur bango nyoso. Baza ba matérialiste. Donc bazo la déplacement les autres chola. Comme Monica susenga na sasi na mbongo te, ala ni moi sa poto, pour ala ke mikanda bana ambe bana na poto, na yemo ko ma luka poto tangu la ya zwa kangote, na sali boy. Mais il va en partir. Non, affaire nyoso les affaires à poto. Affaire à poto papa. Ne mo bala ndimi. Abebi sa foyer na ye pour prendre le solo poto. Moi ça on pas yibi mutu na ba kolite place à Zalaka. Ayiba état na maman so na te. Ngana zo lela. Na zo la sa appel na maman Olive. Maman na ngai ta ilanga likambo. Ngamona na yo bazo nyokola ngai. Yo la fête à la femme ngolo baka yango yo. Maman Lukiana.
bota ilanga likambo. Maman, excusez siko matu ye moko azala pisiko. Azana ndako papa, aboyi ko fungola. Même ce bosi ndako ana bo filmer, bazana ndako na mwasa bala na mbetu na ngai papa na ngai. Bato nyonso basala ka bantique mesuka kalibanda. Mato ko simo sina mbetu na nga. Mbetu na nga, onga na somi na mutoti na nga. Non, matu va bele payer papa. Nazo ko kate, bata ilanga likambo. Kishasa mobimba, ba passer ozo kangai. Boyo ka makumba to asali ngai. Ba passer boyi binga. Bobinga mwasa matu, na nyoko mina matu. Nazo ko kate na oyo asali ngai. Nazo ko kate matoko futa ngai. Matoko futa ngata ko to matoko teka ngo. Justice ko salema. Papa gouverneur, ngayo papa na ngai, ngayo ba kamyo sa tayi bisakio. Bota ilanga likambo yo. Premier ministre bota ilanga likambo papa Boshab. Papa Boshab bota ilanga likambo na olela. Ngama na biro na olela. Botsa mona tingana kata isanga na bana. Azimo sa chena ndako. Mabeni na salie. So mabeni nyonso na ba couple zanga kate. Ko so ne zanga kate na ba couple nyonso. Ayebisa bino akangana mobali. Na yibie mbongo. Ube na sali nini. Elo kote bande ko ngai na suti wana. Que justice soit faite. Que justice soit faite. Non le souci. Salinga ngai. Nazolela. Et pas maman Olive. Maman Olive ngai yo yebinga. Nga moi ça ma tout Samuel. To yaka na makambo ya grand hôtel na makambo cinquantenaire. O yebinga. Bossi bon le makambo violence faite à la femme. Ma tout Samuel ya salinga esa violence. Maman Lukiana, bota ilanga likambo. Mobali azo mériter prison. Bota la banoy. Bazami balé. To botina ma tout Samuel. Ma tout Samuel abalinga esaki ndengeni. Moi ça ma tout Samuel akufi. Ma tout Samuel ye epananga. Na yifike que frère, ngana ko makambo ya basali nzambe te. Ayifike nzambo atininga epana yo. Sambela akorienter yo. Na yiko kota bozindo. Na yo keli frère mawa. Ngabité. Comme ça n'a pas nous, c'est la ligne, elle a pas sa affection pour se retrouver. Papa n'a pas bon, on a 15 000 $. Nazaki na Mercedes n'a 230 coupés na valeur à 8 000 $. Nazaki na ndaku na ngaba bien na nganyo sandako na valeur à 6 000 $. Na teki biloko nyo swan. Na mo nazaki na ona maboko. To na matusa mo na balinga. To vandi na ye. To lenda ye mbongo na mususu to nginda ko. Papa zanda koyo. To ngina inda ko zo mono ya zimwa sa tena ndako. Ne na zo ba mwasa ta na chambre. Ba sa mo na kanguna ndako aboy kopim. Papa aussi n'a goûté, hein? Ça m'a ce qu'on a joué là-bas. Après, tant que ça m'a balinga, après 2 mois de mariage à Bissot, pas ces bandits. Nathalie Mercedes, n'a buté, n'a pas vu n'a pas stambolé, n'a pas buté. Tant que Mercedes pour se retrouver. Papa n'a tenu Mercedes on a 7 000 $. N'a zone kati à bon, n'a pas scié. N'a pas pas ton anda qu'on a Bissot. Comme ça qu'on vend des pas, papa nous aura fait ça Bissot anda. La buton n'a qu'on tonga ta moi il comment mouké. Faut que n'a qu'on kota n'a kananga pour la Bissot et qu'on tonga. N'a kati bon n'a kati. Yo mo ça 7 000 $, kati là combien? 3500. 3500 musu na tchango anda. Tozo liango na ye. Makamunyoso, tozo carburant, to sala boy. Bon on est sélecté et sili. Na eko bote exaucer moi na ngali boso to bote na exaucer rose. Moi na nzikombo ya mwasi ya ambassadeur Mugalo. Comment exaucer rose Mugalo. To bote moi na akangamile kwa mwa bimno hospital izate. Makamana komo sala ngabo. Kapito bisaki onini. Matisa moi na ko diokola yo. Matisa moi na ko faire souffrir yo. Na ndima na yo kwa kibangote. Na taleka mbali na ngana bana ngana lingaki mingi. Ngabi to vanda. Libana nso banaka na pasi. Nzamba ko sunga biso. Papa na ngai. Nzamba yeko sunga, bafutelinga matente na bimi. To vandi. Avant ça, tant on yeko bota exaucé après 4 mois. Na panda malade papa et mona na mutula makolote. Né après na yeko comprendre que non, matata misala molili. Alingaki ndale kisanga. Mais Zamba alingaki anga na kufite. Si lelo bisika malade ya neuta et banate. Mais Zamba sala kisanga ojenango. Matu Samuel ndok. Des magiciens ou nen. Nenga zawan. Abimaka zéro enyos akena cimetière. Et ta pour un éleki. To vandika ka tozo demere kati na nkolo kaka titi nzambe sunga. Papa na ngai. Ngamu na zolo bo na za mwasi ama tout Samuel. Batu ba yebinga. Ceux qui na kosi ba image ezali. Batu ba yebinga. Na zo inventé le côté. J'ai couvert mon mari. Na c'est que non na couvrir yo parce que ozamba inanga na ko bimiso poisete. To vandika ka tozo le lanzam. Lelo album yeko salim. Tango album e salimi, musale bimina miso batu. Bato je ma félicitations en tout cas aux moi ça ma bonne délit moi ça porte bonheur na yo dans le album ebimi et sali succès en tout cas yé mon copé na mino ko témoigner za ma pambolingai après c'est moi ça ma bonne délit patati patata et aujourd'hui to bandi ko ça va problème na Matou Samuel c'était comment abandi ko ça va appeler la poto ceux qui to la ligne na ndako 0 heure appel wana sokeye akobimba na chambre akozo a kenilban akosola pendant 2 heures du temps ceux qui ont bimba on va na solo na nani Lukuta, oh il y a un couple moko na poto, bazana problème na couple na bango, na zolinga na pesa un conseil.
zoka mwasi wana déjà abandi ko benga parti ya poto Matou Samuel a commis ndako comme indifférent nenga zalaki abaluki akomi agité nenga zaki mon to vene to beta masoto zo et comment ki subongote akame tout le temps au téléphone si mo ko muso ko ngena message à mwasi wana komelia ba message d'amour natanga ne peut pas o ezani na bandi ko lela na bi si réellement yona mwasi wana ke yona no pese motema na yote benga ye et c'est que na sana mwasi ngawa biloko zo sana limité Matou Samuel a salinga kaka boy baje kaka ona sita benga ki na kangele zoka ino côté papa na ngai eloko nini salinga pasi to salinga pour programme na mbali programme voyage mbali bisinga que non comme to za boye to zo tonga ndako na biso tsango place commerciale kende Afrique du Sud comme bana bakangi congé OK no lukanda après na kutinde lo bana après yo kozonga on continue à faire na yo na pena continuer comme na musique sans arrière pensée papa soki bokuta ndako bokuta biloko na ngani sotikali basai na ngaba bilamba tout ezali wana ba jip mi baloy jipo moko ezala na compte na ngaka belanga bolo ngana baza batika jipo wana ndiya lunga aluka ko samu sangame azokuta na molo jip mi baloy wana moko ezala compte na ngaka OK voilà na yebise que non papa tikala bien apana mwana ne ali boswana liti aza traîtresse modèle ngana fanda na bana wana na ndako ende wateke mwana wana liti akosala ngabongo avana kende voyage l'idée ça iba kili solo ya mwasi wana kwa déjà kutindela bango mbongo bazo sombela bango bilamba ngana kata ndako wa nazo le côté mais na bana osambela nzambe na bana nzambe que s'il y a quelque chose qui est caché derrière tout ça Dieu révèle-moi makambo nyonso akuku nzamba chaka ona poisa lelo Matou Samuel nzamba chaka na poisa soka ibide za suka carrière na ye ndenga sawana ila suka carrière ata boy ko bima akangami na ndako ata ti 20 ngana kozalao ligala facile ekoya Molière TV ekoya bako filmer ye bako zalao lelo Matou Samuel aluka place kuchanga mwasa na zana ndako alors papa ngana voyager oui na voyager Matou Samuel tindinga na Lubumbashi ni billet Afrique du Sud a roulé nga conscient que papa passeport na ambassade kuna za visa te na mo na mboko $50 na talinga bino comme bali ngana zo pese confiance na kende nano nzoka na caisse jeudi ye samedi akena mo na liboso lidi na meola na grand frère na bango famille Andeli bakeko bala papa na ngai bakeko bala maman Olive naza mwasi lokola ya mama na ngai yokelanga mawa na ngai lelo na kosuka wapi vile ngai kozala wapi na ningi je suis kata ni kamboi Matou Samuel koteka lupango toka bolene mon katikati koma sa poni mwasi na ye ngapena tikala naza na pasi mama na ngai Matou Samuel luki ko bomanga na mulili azko kinga te asalinga ko comme naza mutomle na piquer crise na kufa ache mwasi na ndaku dimanche ayebi swana nyoso boyisa ngai lo côté lundi mardi kaka bato bayaka kotonga ndako awo mutu moko abenginga ayisenga mama kapi tolinga ko mingi oza mama moko boboto toza tovanda kana yo bien na bengi pona informer yo bombanga nero toza bobo faire mato ache mwasi ndako depuis dimanche ayiswa na nyoso bayebisa yo te avandi siku tubiso azo ke no kapi wana akanisa kinini asuki na sali eje na tinde na Lubumbashi wana ko kenikuta Afrique sita ko suka na Lubumbashi wana ko telangana na bana eza façon moko na se débarrasser na ye na lui soka mona kingana ye ko simba te tango aluka ka bana ngato négocier ki il fallait qu'avant ça sangue no kapi moi et toi ça ne va pas tenir mama ye obote ngama na kitoko zo ata quelque chose yango kende ngana tikala et j'allais accepter pour moi dans ma vie je suis prêt à tout, j'allais accepter, mais il m'a roulé. À sa psychologie, mais déjà, moi j'avais compris qu'il y a quelque chose qui est caché derrière tout ça. Alors je priais mon Dieu, comme je suis une femme de prière, et je crains mon Dieu. J'avais dit à mon Dieu, Matou Samuel, nous sommes tous à la coucou, Zame Chaye Polele, Ndé Mardi, on a Zame Chaye Polele. D'ailleurs, Kobenga ya ma grande surprise. Matou Samuel a passé, ma kanguna poto ya yena sida yeko tikela yo. A passé le téléphone. Azeb senini afinganga. Moi soit na to finganga moi c'est la femme légitime à Matou Samuel. Oh avandi ça qui ma famille. Moi soit na to finganga ndumba, sirène, muluba. Yo zelo so raté. Ngane na mto nazo konza. Papa na ngana piqué crise. Na Lubumbashi wana mutema na ngai bali ko beta mbangu mbangu. Kama na moka za Lubumbashi na memingana hôpital. Ba pesinga ba piqûre. Mbalo azando ki papa. Alukinga na monila moninga te. Nda salinga boy. Au moment où je vous parle, la femme là est dans cette maison. Matou Samuel aussi même maman. Maintenant, j'ai besoin qu'il sorte. Ngana ye, tout s'affronter, Matou Samuel. Excusez-moi, maman moi côté nanda vous depuis mkoni. Depuis dimanche, ngana va jeudi. Moi ça na côté nanda depuis dimanche. Non, le moi ça na 2 semaines nanda quoi. 2 semaines nanda. Ouais. Ngana va la salika ka quelques semaines, une semaine et demie, na écoute déjà moi ça. Sûrement Bazaki déjà avant Bazaki déjà avant. Aza faire ma belle hypocrite. Ngaza masata isa na identité na ye. Aza muto misala molili hypocrite.
Il y a semblé la makasi. Papa na ngai. Matou Samuel, de moi, Luka Ketan, on l'a quoi varié. Moi, Samuel a ça, c'est carrière. Naïka comme ma bolongo nanga yo. Ma bolongo parce qu'il n'y a pas moyen d'aller à ma bolongo yo. Ezika! Na ba prière, bana matou baza ba témoin. Attendez, ne ba no fa Luka linga. Et donc, on a regretté moi na Matou Samuel à liboso lidi. Na kokina ndivate que moi on a kako salanga bongo. Moi on a des aza mieux placé. Parce que bana soki ba koli, ba pesa ba para bango toli. Papa c'est que tu fais ce n'est pas bon. Comme ozana na maman ya biso tapi, il faut nous corrompre na yé pour s'engager. Matou Samuel a boyi. Moi na ya boyi ko salango à se réjouir pour moi soit na. Ala ki bango poto, do baza ba profiteur bango nyoso. Baza ba matérialiste. Donc zo la déplacement les autres là. Comme Monica a susenga na sasa na mbongo te, ala ni moi sa poto pour ala ke mikanda bana ambe mbana na poto, na yemo ko kwa poto tangu la yazo kangote. Là ça ni boy. Mais il va en partir. On va faire bien sur les affaires à poto. Affaire à poto papa. Ne mon bala ndimi. Abebi sa foyer na yep kapona lisolo poto. Moi ça on pas yili mutuna ba kolite place azalaka. Ayiba état de maman so na te. Ngana zo lela. Nazo la sa appelle na maman Olive. Maman na ngai, ta ilanga likambo. Nga mwana na yo bazo nyokola ngai. Violence faite à la femme ngolo bakayango yo. Maman Lukiana. Mota ilanga likambo. Maman excusez siko Matou ye moko azala pisiko. Azana da papa. Aboyi ko fungola. Même ce que bozinda ko na bo filmer, bazana da ko na mwasa bazala na mbetu na ngai papa na ngai. Batu so basala ka bantik mesuka kalibanda. Mato ko simo sina mbetu na nga. Mbetu na nga. Onga na somi na mutoti na nga. Non. Matou va me le payer papa. Nazo ko kate. Mata ilanga likambo. Kishasa mobimba. Ba passer ozo yo kangai. Boyo ka makumba to asali ngai. Ba passer boyibinga. Boyibinga mwasa Matou. Na nyoko mina Matou. Nazo ko kate na oyo asali ngai. Nazo ko kate matoko futa ngai. Matoko futa ngata ko to ngai matoko teka ngo. Justice ko salema. Papa gouverneur. Ngai yo papa na ngai. Ngai yo ba kamyo sota ebisaki yo. Pota ilanga likambo yo. Premier ministre pota ilanga likambo papa Boshab. Papa Boshab pota ilanga likambo na olela. Ngama na biro na olela. Tsama na tingana kata isanga na bana. Azimo sa tshena ndako. Mabeni na salier. So mabeni so na ba couple zanga kate. Ko so des zanga kate na ba couple nyoso. Ayebisa bino akangana mobali. Na yibie mbongo. Bien salinine et le côté bande kolanga ina suki wana que justice soit faite non le susciter salinga